Na lingine episode boy. Témoignage toza koyoka. Oyo nazo tambola na ngo mokili mobimba. Ezali pona kokumisa diable te. Me makambo tolingi toyoka. Eza pona kolakisa munene ya Nzambe liboso ya Satan. Ete bato ba comprendre que à part Nzambe ata Satan ata moto moko te ya misala ya morili akoki kotelema liboso ya Nzambe te. Na tango tozalaki na ye Lucifer azali koloba ke ye azali puissant. Biso tondimaki tozobanga ye. Mais nzokande le tout puissant azali oyo aleki ye. Témoignage nazo tambola na yango pona kolakisa bato boye ete soki Nzambe na Satan baza kowelela eloko songolo, Nzambe kaka nde akoganye, Satan akoki koganye te. Bongo elingi koloba ke soki moto aza na Nzambe, soki moto aza kotambola sembo na nzela ya Nzambe, soki moto azotosa Nzambe pe kobanga ye, ata Satan na ba démon, na ba sorcier, na banganga, na ba marabu nyonso ya monde entier basangani likolo ya moto wana bakokoka ye te. Amen. Ndetina ya témoignage oyo ebangisa yo te, mais epesa yo mayele, parce que moto moko te akoki kobundisa ennemi na ye soki oyebi ye malamu te. Et ezali grave po na biso bato, pete tozali na ennemi moko oyo biso tozomona ye te, mais ye azomona biso. Alors il faut que ça la makasi lolenge nyonso koyeba ye malamu ete ozwa stratégie ya kobundisa ye. Amen. Avant que to banda témoignage na biso, nalingaka mingi to banda na verset biblique. Pete mokili mobimba esalemi na liloba elongo na biloko nyonso. Liloba nde ya motuya. Amen. Ok, motangi Biblia akotangela biso mokanda ya Proverbe 14 verset 12. Totangi mokanda na Proverbe chapitre 14 verset 12. Totangi na lingala. Nzela ezali oyo emonani malamu epai na moto, nde suka na yango bobele nzela na kufa. Bato ebele na kati ya mokili, mokili o Nzambe asala bato mingi, moko na moko kati ya bato ebele aza kosimba nzela oyo ya ye oyo aza kolanda. Moto akoki koya na kati ya eglise ayoki ete nzela songolo eza mabe, esengeli moto atika nzela wana parce que eza kopesa Nzambe lokumu te. Mais lokola moto aza kobika na nzela wana, par exemple balobi na moto ekobo eza mabe, mais lokola moto po ete alia, po ete afuta ndako, il faut asala ekobo, akoyoka ndenge balobi, mais alobi soki natiki nzela wana nga na kovivre ndenge nini, akokoba na yango. Mais suka suka ya nzela wana ekobo, liwa eza kozela moto. Moto mosusu oki kovivre na nzela ya bakisi ya kindoki, d'après ya moni ke eza malamu kokota na ndako ya banganga ya bamarabu kozwa bakisi po ete asala succès. Mais suka suka Satan ata mokolo moko te
atikelaka moto biloko na ye. Et soki apesi richesse, apesi yo esengo, suka suka il faut abanda kosenga yo bato. Suka suka soit yo moko kukufa ou bien ozwi liboma. Ndeti na verset toti kotanga. Ete nzela eza malamu na miso ya moto, me suka na yango kufa. Ndeko sala makasi na bomoi na yo, tala nzela olandaka. Soki ezopesa nzambe lokumu te, zwa décision ya kotika yango. Amen. Pote kokende ko se retrouver, okomi ko conjuguer verbe moko eyaka na retard verbe wana. Si je savais. Eza verbe mabe mingi epa ya moto. Makambo lingi koyoka awa eza makambo oyo nga nasalaki yango pendant 22 ans. Na tango nasalaki yango ezala mama oyo aboti ngai, ezala mwasi na ngai, ezala bana to bandeko na ngai, bazalaki komona kaka misolo ezokota ebele, me bazalaki koyeba source penza ya makambo yango uti wapi bazali koyeba te. Mais lelo lokola mokanda ya Luc chapitre 12 verset 2 à 3 eza kobalete likambo nyonso oyo lobami na molili suka suka ekolobama na moi. Awa na mokili secret ezalaka te. Ata obombi makambo ndenge nini suka suka ekobima libanda. Amen. Ok, lobi nalakisaki Pierre Okanjo azalaki nani? Pierre Okanjo azalaki ngangakisi, azalaki marabu, azalaki sorcier. Ambassadeur ya ba sorcier na kati ya Afrique centrale. Ezalaki soki naza na commune ya Kinshasa ou bien commune Songolo, ndoki moko te akoki koboma moto soki nga na pesi autorisation te. Ata bakangaki eke tokoli ya ye mokolo boye, soki na yebi na lobi botika ye bakotika ye. Mosala wana nasaleli yango pendant 22 ans. Nazalaki patron commandant ya 365 démons. On a tambwisaki bango pendant 22 ans. Nalobaki boye, pona nini 365 démons, poete mbula mobimba ezana 365 jours ou bien 366 jours. Démon moko na moko azana misala oyo aza usala jour et nuit. Nalobaki boye, nazalaki patron ya 4 démons ya mikuse. Na 4 konyoso ya monde entier, banda mokili ebanda ti ekosuka moko na moko ti lelo aza kobatela kwen na ye. E bafandi pamba te baza kobebisa bato. Satan ata mokolo moko te akoki kobebisa mbisi to nyama te, akobebisa kaka bato. Pete ya lobaki na ngai ete ennemi na ngai eza mbisi te nyama te, eza nde moto. Na explikaki lobi ete demo moko ya mukuse mosala na ye koanvute pe kobebisa mopepe. Pona nini mopepe? Pote moto moko te akovivre na mokili sans que a respire mopepe oyo Nzambe asala. Nzambe asalaki moto moko te na mokili azala moto ya pasi, moto ya kolelalela, konyokwa mateo kobela bela malade te. Epreuve ya Nzambe ezali oyo akoki kolekisa moto na kati ya epreuve. Me ye moko alobi na kati ya Bible, ngai Nzambe nakoki komeka moto koleka kondima na ye te. Amen. Donc soki omoni pasi ezwi yo pe eza koumela bambula na bambula eza kosila te, wana eza lisusu epreuve te. Il faut koluka Nzambe. C'est-à-dire okomi déjà bloqué na monde wana.
nalobaki boye prison satanique esika akangaka moto soki asi atio kuna okobima kuna te loba intervention ya nzambe ye moko akangaka moto na se ya mai nalobaki ete mai nyonso oza komona na monde entier bato baza na kati mboka eza kuna na se ya mai nde esika bakangaka bato na kati ya prison nalobaki ke azalaka na bakasho na ye na kati ya bakasho atiaka moto na terase esika mai ya mbula ezoleka soki atio kuna na kati ya terase yo ozali moto ya pasi mpe konyokwama atiaka bato na kati ya rond-point lokola rond-point ya victoire atiki yo wana soki atio na kasho ya rond-point eloko nyonso oyo okosala na vi na yo okobanda kotourne kaka esika moko progression ekozala te nalobaki boye atiaka bato na kasho na kati ya poubele soki atio na poubele ata ndeko na yo akozala na bamoyen to mobali na yo aza na bamoyen akosunga bato nyonso me akosunga yo te parceke salite oyo bazobwaka na poubele nyonso eza na nzoto na yo kasho na ye atiaka moto katikati ya zamba mosika esika bato bazokoma te amatisi yo likolo ya kamwa nzete ya moke nzete wana eza kokola na yo elongo okobima kuna te tikino nzete wana ekokola na ntango ekokola eumeli soki ekwei nde obimi na kati ya kasho me soki nzete wana nano ekwei te okobima kuna te atiaka bato na kati ya kasho na kati ya molangi atio na molangi abloke okuna na kati soki ozokoka kobondela te soki ozoprie bapriere ya mike mike oyo ya ba 20 minutes 30 minutes 10 minutes yo moko olobi kolo oyo nasengi na oyo nasengi te kokisa yango oyebi posa na nga okobima na kati ya molangi te il faut koprie mpenza priere oyo moto azoprie lokola moto ya liboma nde molangi wana ekobukana nde oyo obimi kuna atiaka moto na kati ya nzungu akangi yo kuna na kati soki bapriere kaka ya petepete ya mike mike wana okobima na yo kuna te wana nde bakasho na ye atiaka moto na kasho na kati ya liboka tango mama asombi liboka directement azwi moto atie kuna na kati tango bazotuta na kati ya liboka wana c'est-à-dire moto oyo atiaki na kati mutu na ye etombwama te makambo nyonso akosala etombwama te donc deke bazotuta yo c'est-à-dire zonga kuna nyonso okosala ezinda kaka ekoki komata te tikino liboka wana mbula ekobukanaka epanzani nde obimi na kati ya kasho satan lucifer na bademo na ye bakoki koutilize meme mosali ya nzambe meme un serviteur de Dieu bakoki koenvoute ye bakoki kobloke na kasho to na prison malgré azoteya malgré azosambela amen ok nalingi na biso nini na poko ya lelo monde ya ténèbre babundisaka n'importe qui te monde ya ténèbre babundisaka kaka moto oyo aza na promese ya nzambe to elaka ya nzambe to elembo ya nzambe satan na bato nyonso ya misala ya molili bakoki kobundisa moto oyo aza inutile te kaka moto oyo aza utile nde bakobundisa ye nayebisaka bato boye na kati ya témoignage oyo soki omoni na vi na yo oza na baenemi te kota ata mabondeli yebisa nzambe nalingi opesa nga baenemi
nayebisaka bato boye na kati ya témoignage oyo soki omoni na vi na yo oza na baenemi te kota ata mabondeli yebisa Nzambe nalingi opesa nga baenemi. Amen. Soki moto aza na enemi te oyo atelemelaka ye, c'est-à-dire oza na ngambo ya Satan. Alors Satan aoki obundisa moto oyo aye te. C'est pourquoi Nzambe pote toyeba monene na ye toyeba ki azali Nzambe, il a fallu atika ennemi na ye Lucifer à vivre. Tango azodokola bato Nzambe a intervenir, moto ayebi ke ya solo Nzambe aza makasi. Nzambe aza capable ata lelo soki alingi abomi Lucifer, mais akoboma ye te atiki ye parce que il a fallu azala na ennemi. Amen. Et soki omoni bato bazo telemela yo, donc yeba ke oza na ngambo ya Nzambe pe oza na Nzambe. Amen. Et ça la yo pasi te soki omoni moto azo telemela yo. D'ailleurs, et c'est perisande yo ke ya solo Nzambe ayebinga. Amen. Ok. Satan, Lucifer, soki aza kobundisa moto, to ba sorcier baza kobundisa moto, to banganga ou bien ba marabout ou bien ba magicien, soki baza kobundisa moto, bitumba ya Satana moto ebandaka na kimokolo te. Babanda kobundisa moto banda bomwana oza kokola na bitumba wana. Na lingine biso boy ngai nazalaki collaborateur ya Lucifer pendant 22 ans. Ezalaki te ndenge oyokaka témoignage ya ba magicien ete nayokaki mongongo te. Ngai ezalaki mongongo te. Ngai ezalaki aye afandi wana nga pe na fandi. Tozo tambola na ye, tozo monana na ye, tozo lia na ye, tozo voyager na ye. Pendant 22 ans, alobaki na nga nakoki kolala te. Pe nalalaki te pendant 22 ans. Lobi nalobaki ayebi nga malam, nga pe nayebi malam. Soki monde ya ténèbre ezobundisa moto, ebandaka banda bomwana, banda na zemi. Mokanda ya Nzambe, Jérémie chapitre 1 verset 4 à 5, Nzambe alobi, nga nayebaka bato na ngai, pe naponaka basari na ngai, nano akoti na libumu ya mama na ete, nasi nayebi. Maintenant na monde ya ténèbre, bayebaka moto, kaka mokolo oyo zemi ekoti. Zemi soki ekoti lelo, monde ya ténèbre bakoyebake, mama Songolo, aveni Songolo, numéro tel, azui zemi. Lolenge omoni mboka na biso, toza na gouvernement ya Moi. Toza na président de la République ya Moi, Joseph Kabila. Toza na gouverneur ya ville ya Kinshasa. Na quartier na yo to aveni na yo, oza na chef de quartier na chef d'avenue. Ndenge omoni gouvernement eza na Moi, na butu pe eza na gouvernement ya butu. Banda mokile banda, ti mokile kosuka. Président de la République ya misala ya molini ya RDC azali. Gouverneur ya ville ya Kinshasa ya misala ya molini azali. Bourgmestre ya commune oyo ya Kinshasa ya misala ya molini azali. Chef de quartier na bino, chef d'avenue na avenue na bino ya misala ya molini azali. Siko basala kanini mikolo nyonso chef d'avenue nyonso ya misala ya molili il faut atambola na avenue na ye na butu. Soki église kozala na avenue na ye, il faut avenue mobimba wana to chef de quartier avenue wana ya misala ya molili, il faut kotika ba esprit na lupango nyonso, na portail nyonso ya lupango, ba esprit wana pona nini
Pete bato basambela te ni bakoma na église te. Il faut kotika esprit misato. Monde ya ténèbres bakoki kozwa moto moko te babebisa ye soki moto wana azali attaché na Nzambe. Alors kuna eloko ya liboso faut kosala, il faut kokabola moto na Nzambe. Soki moto akaboni na Nzambe mbala moko kuna bazuye bakokabola ndenge nini? Chaque butu il faut kobwaka ba esprit misato na chaque parcelle. Ba chef d'aveni ya misala ya moriri nde basala kango chaque butu. Ba esprit misato wana ya liboso ezali esprit ya sommeil oyo apupulaka pongi na bandako ya bato. Oyo moto akoki koloba ete na butu ya lelo na kolala te na kosambela. Moto akobanda kosambela malamu. Mais soki ekomi katikati nanu losambo esili te, pongi il faut ememaye akata kosambela. Ya mibale, esprit ya lourdeur, kilo. Ata moto ayebaki ete culte ezali na église na biso, mais soki ekomi tango ya kokende église ayoka nzoto kilo akende te. Esprit ya misato, esprit ya fatigue, bolembu. Ete moto soki biloko misato wana esi ezwi ye akoki kokota lisusu na église te. Ekomi kaka nalingaki nakende lelo culte mais nakokende ata lobi kaka bongo. Alors soki oyoki na bomoi na yo okomi koyoka motema na yo kilo mpona okoma na église, butu oza kaka kolala pongi ozokoka kobondela na butu te. Bolembu sala makasi kota ata mabondeli, c'est-à-dire ba esprit ya monde ya ténèbres baza deja pembeni na yo mpona kobebisa yo. Amen. Soki olingi koresir vi na yo, longa prière ya butu. Soki olongi butu, olongi moi. C'est pourquoi la Bible est obligée mingi prière et à veiller. Soki olongi butu, olongi makambo so ya moi. Sala observation na vi na yo. Moto akoki kozala malade muke na moi, mais na butu malade il faut ya grave. Bato mingi na monde entier bakufaka na butu koleka moi. Alors soki oza moto ya kolala mingi na butu po gagner vi na yo eza passe, il faut kobondela mingi na butu. Ba chef d'avenir ya misala moriri basala kanini? Soki tongo etani kaka ban moko na moko il faut azwa kisi atie na misu, atie na matoi, atie na zolo. Bongo akobanda kotambola na avenir na ye, amati akiti, amati akiti, eloko azoluka yebani te, azosomba pe eloko te. Soki akuti bato mibale baza kodiskite, il faut atelema wana, il faut ayoka makambo nyonso bato wana bakoswana, ndenge bakofingana makambo bakoloba nyonso il faut enregistrer. Na tango azotambola na tongo, soki mama moko azwaki zemi na butu, nano mama ayebi te ke azwaki zemi, nano mobali na yo ayebi te ke ozwi zemi. Kisi oyo atiaki na zolo, a partir ya kokoma kaka tout justement isika lupango na bino zwami, akoyoka solo. Tobane koyoka yango meme na babus, meme na bawenze, meme na nzela, okute na mama moko nano ayebi te ke azwi zemi, okoyoka ye na solo pe okoyeba solo ke mama oyo aza na zemi. Alors tango kaka okoyoka solo, kisi otiaki na matoi, okoyoka monde ya ténèbres telefone yo ke mama songolo, bakopesa na kombo yende azwaki zemi na butu ya lelo ou bien na moi ya lelo. Na tango bapesi kombo, soki ekomi na butu, katikati ya butu, à partir ya 0h, 3h du matin, ne tango oyo
ba chef d'avenir à chaque avenue ba pesa ka rapport na bango, il faut comme il paye à Lucifer de 0h à 3h du matin. Ere wana ezali ere ya Mukristo kolala te. Il faut kobondela. De tango bango ba pesa ka rapport, yo pe pesa rapport pe nzambe nayo. Na tango tokopesa rapport et comme pe à Lucifer akoloba ete bo sala makasi lolenge nyoso bo calculer étoile ya zemi oyo eza na kati ya libumu ya mama wana soki mwana wana akozala nani to akosala nini na kati ya mokili. Kanisa malamu makambo ya étoile na mokanda ya Matthieu chapitre 2 ete bamage eloko nini ememaki bamage kolakisa esika Jésus abotami étoile. Bato ya misala ya soloka baetidiaka étoile ya moto ata bayebi yo te. Soki bayebi ka kombo na yo bakoetidia a partir ya étoile bakoyeba ke moto oyo balakaki ye boye. Alors il faut tosala boye de façon azwa eloko yango te a partir ya étoile. Okomona tozongi tosali calcul ya kombo ya mama wana ekopesa chiffre moko boye. Chiffre wana ekolakisa soki étoile ya zemi mwana aza na kati ya libumu akozala quelqu'un. Nzambe soki akeli moto aza nano na kati ya libumu ya mama na ye, Nzambe asi a préparé déjà vie na yo na mboka esika okofanda na ndako na libala na yo na mobali na yo to mwasi na yo. Nzambe asi a préparé yango ayebi déjà. Alors étoile wana soki eza koéclairer makasi nde kuna tokoyeba ke moto oyo akozala moto ya motuya ou bien a partir ya yende famille na ye ekobonga. Tokopesa rapport epai ya Lucifer. Tomoni étoile ya zemi ya mama oyo eza ko briller makasi. Okoyoka lobi bosala partout les moyens. Bobwaka bakisi partout na lupango na ye, na pompe ya mai na ye, na toilette na ye esika azokota, na wenze esika akendeke de façon anyata kisi wana ou bien akatisa kisi wana zemi wana esopana. Na butu biso tokobwaka bakisi wana. Me kobosa na eloko moko te ndeko na ngai. Esalaka nga pasi mingi okomona mukristo mosusu Nzambe apamboli ye olia témoigner abangi alobi église na biso to paroisse na biso bandoki bazali soki na ko témoigner bakobloke mapamboli na ngai te. Eloko Nzambe asi apesi yo nani akoki kobotola okoki kosalema te. Amen. Okomona mama wana anyati bakisi wana moi maintenant c'est avortement mes amis ezosopana te. Tokopesa rapport epai ya Lucifer malgré tobwaki bakisi mes amis yango ezosopana te. Okoka lobi botika ye abota bongo bomo mwana wana na bobebe na ye nde bana mingi oyo bomonaka na mabota na bino docteur azoyebisa yo mwana abotami na malade banda na libumu. Nde bana mingi oyo bomonaka mwana aza na bobebe na ye lelo malade lobi malade lelo malade lobi malade malade ezosila te mwana azokufa te mbongo ezosila koteka biloko. Soki na famille na yo okozala na mwana ya lolenge wana kokende na ye mingi na bahopito te luka mingi basali ya Nzambe bakoba na kobondela mpo na mwana wana, c'est-à-dire monde ya ténèbre bayebi mwana wana pe étoile na ye eza kobrile kolakisa ete akozala moto moko ya motuya yango bazoluka ye yango moni lelo malade lobi malade. Soki mwana wana akufi te tokopesa rapport okoloka Lucifer alobi botika ye akola. Soki akoli tokozwa na troisième étape. Eza la troisième étape oyo Lucifer alapa ete moto ya mokili moko te akoki kosote yango te sans que abebisa ye. Troisième étape oyo Lucifer alapa eza étape nini? Étape ya mariage. Alapa ete na monde entier nalingi te bato babalana liboso ya miso ya Nzambe po ete kopesa Nzambe lokumu eza eloko Nzambe asepelaka nango mingi.
bosala partout les moyens bato babalana te na kati ya église. Nayebisaka bato boye na kati ya témoignage oyo, soki omoni na vie na yo oza na baennemi te, kota ata mabondeli, yebisa Nzambe nalingi opesa nga baennemi. Alapa ete na monde entier nalingi te bato babalana liboso ya miso ya Nzambe po ete kopesa Nzambe lokumu, eza eloko Nzambe asepelaka nango mingi. Bosala partout les moyens bato babalana te na kati ya église. Mariage eza eloko ya motuya na miso ya Nzambe. Siko Satan alingaka yango te. Okomona mwana abotami, soki aza mwana mwasi akoli akomi na age oyo esengeli mibali balanda ye, okomona ba chef d'avenue wana na avenue esika mwana mwasi wana afandaka, tokoanvute ba garçon ya avenue wana to ya quartier wana to ya ekole esika mwana mwasi wana azotanga, na tango tokoanvute bango bana mibali oyo tokoanvute bango bakotala basi mosusu te, kaka mwana mwasi oyo tobandaki kobundisa ye banda zemi. E mwana mwasi wana soki penza azosambela na kati ya solo te, soki azosambela na baaventure akokutana kaka na bagarson wana oyo toanvute, e moko akolinga ye. Na tango akolinga ye, soki fie wana andimi kaka garson wana ete bafandi, makila ya mwana mwasi wana directement ekokende na monde ya ténèbres, asali pacte du sang sans que ye ayeba. Na tango makila na ye ekokoma na monde ya ténèbres, étoile oyo Nzambe ataki kati na ye il faut ekufa. Mwana mwasi wana lokola asangisi nzoto na garçon wana akoki koyoka lisusu conseil ya moto te, ata ya bapara na ye akoyoka te, akokanga makaka na garçon wana, akoki meme kokima ndako ya bapara, ye moko ake komikotisa riba pe afandi kuna. E ribala akofanda kuna ekozala ribala ya kimia te, bitumba koswana kofingana na bapara, akozwa kimia ata mokolo moko te, bakoki meme kolakisa ye basi mosusu na miso boye, me akokoka ata mokolo moko koboma ribala wana te, akofanda kaka wana. Yango omoni na kati ya mokili pour le moment mabala mingi ezali kaka ya yaka tofanda, bato bakutani balingani yaka tofanda na biso. Nga na bengaka yango yaka tofanda te, me yaka tokufa. Eza plan ya diable alobaki na biso nalingi te bato babala na liboso ya miso ya Nzambe, parce que soki otie Nzambe témoin na libala na yo, moyen ngai Satana kota na bebisa libala wana ekozala te. Amen. Yango na pesa mingi conseil wana ezali troisième étape oyo eza deux choses, soit au réussir vie na yo ou soit vie na yo ebebi po na libela à partir ya mariage. Avant ya kobala tuna Nzambe a confirmé ata 3 fois 4 fois. Eza mabala mosusu bokoki kokota na ngo meme na kati ya église bobala ni bosali mariage, mais soki euti epa ya Nzambe te ezaki na place Satan, après kosala mariage ekomela te boyoka bwana. Attention na eloko oyo babengi libala. Yango omoni problème ya libala ekoki kokoma ata mokolo bato bazosala mariage okoyoka kaka bu accident moko akufi moye ya kosala libala eza te. Satan alingaka te bato babala na miso ya Nzambe. Amen. Yango nalingaki na bandela yo kuna oyebake bitumba ya moto na Satan na monde ya ténèbres ebandaka banda na zemi, oza kokola na yango. Satan abundisaka moto na kimokolo te. Sikolanda lolenge nini nga nakende kokota na misala wana ya molili banda bomwana nanga. Tango nga na botami ezalaki tango oyo
Lumumba aza kobundisa mindele kosenga independance. Sikoyo nabotamaki na kote ya este, bapesaki condition moko kuna ete soki mama aboti mwana mobali na 4 kilos ou bien 4 kilos de plus, mwana mobali wana il faut koboma ye parce que akozala mwana ya mindondo. Kolandana na biographie oyo mindele bayebaki concernant mbotama ya Lumumba, balobi lokola Lumumba abotamaki na 4 kilos, elingi koloba ke mwana nyonso mobali akobotama na tango oyo na 4 kilos ou bien 4 kilos de plus akozala mwana ya mindondo, il faut koboma ye. Nde tango mama abotaki nga azui pasi ya kobota na butu, kokoma na maternité aboti nga. Akushezo ya botisaki ye azaki mundele, azui ngai atie nga na pese 4 kilos 800 grammes. Abandi kotala mama azoningisa mutu, mama atuni ye pona nini ozotala ngai ozoningisa mutu. Alobi oyebi condition ezali awa na mboka ete soki mama aboti mwana mobali na 4 kilos ou bien 4 kilos de plus, il faut kobomaye. Oya yo abotami na 4 kilos 800 grammes, il faut akufa. Mama abandi kolela na butu. Finalement moi swana ya mundela alobi na mama, tika kolela ngana kosala partout les moyens na kobikisa mwana nayo. Eloko aliboso asengi na mama, pesa nga nzela na pesa mwana nayo kombo ya papa ya botinga. Mama lobi problème ezate, apesi nga kombo ya Antoine. Na fishi na nga ya bobebe, ori akoma na botami na 4 kg 800 grammes, akomi mwana abotami na 3 kg 800 grammes. Ekomi na tongo, docteur aye, mundele, azo rendre visite na babebe babotamaki na butu, akomi na mbeto nanga, atari boye alobi, mwana oyo munene boye, aza lokola mwana moko abotamaki na 5 kilo, oyo akozanga 5 kilo te. Akushezo mundele, aibisi docteur te, omoni mwana oyo, abotamaki muke, aye munene kaka na tongo hao. Tala fiche na ye, 3 kg 800 grammes. Lokola bango nyonso bazalaki mindele, confiance ezalaki, docteur andimi. Tobimi na maternité, kokoma na ndako, na bobebe na ngai, soki na beli, ata fièvre, bamemi ngai, tokei na hôpital. Kokoma na hôpital, soki bazui kaka tonga batie na nzoto na ngai, nga na kufi. Bato baleri mwana akufi, ebe mbezali wana. Baye kosukola yango, balatisi babilamba ya pembe, po ete bakende kokunda. Tango bakotombola kaka ebembe, bakende kokunda, nga na lamuki. Ezalaki bongo, finalement papa alobi, mwana na ngai oyo, soki abeli lisusu, na ringite bomema na hôpital. Soki abeli, il faut koluka kaka, bokoko, banganga, basalisa ye. Tala isika na kende kokota na monde wana, banda bo mwana nanga. E komi soki na beli, bamemi ngai kaka na ndako ya banganga. Basalisi nga na banzete, na ba matiti, nga na yoki malamu. Papa alobi, omoni na lobaki, ndenge na lobaki, omoni sikoyo. Azobela lisusu mingi te. Boko baka ndenge wana. Tango na koli, na kokisi age ya 6 ans. Baye kokotisa nga na classe. Papa lobi, il faut atanga pe classe ya Coran, koyekola Coran ya ba musulman. A kombine yango na classe ya mindele. Na badi kokende kotanga Coran na classe ya mindele. Soki na kei kotanga kote ya classe ya mindele, na ringi komema bikete kayete. Soki na koti kaka molakisi abandi kokoma na tableau, na tarika abwe na lobi, makambo nyonso nga na yebi nanga. Na yebi nyonso, nazongi nanga na ndako. Nake kofanda. Soki na ke koyekola Coran, na memi kaye na bike na ke kokoma. Soki kote ya classe ya mindele, na tango ekokoma kaka o examen à fin de l'année, kaka ngai nde le premier. Na komaka te, na etudiaka nanga te. Nazaka na kaye te, na bike te. Mais soki kaka examen na yo ki tolingi tosala examen nga na ye, na sali examen, ngai kaka nde le premier, 98%.
nasalaki bongo banda première année primaire ti deuxième secondaire le premier mikolo nyonso. Papa aye kokufa. Tango papa akufi pasi eyeli biso makasi koleka. Ndeko sala makasi mingi na vi na yo boya eloko oyo babengi pasi. Pasi eza eloko mabe makasi koleka ata kindoki. Soki moto aza na pasi koleka kori ekomi pasi makambo nyonso pasi yeba ke diable akomi pembeni na yo pona kopesa yo makanisi ya mabe de façon a récupérer yo. Boya eloko babengi pasi. Ko boya pasi eza kaka na nzela moko. Ko banga nzambe, ko tosa nzambe, ko salela nzambe. Pasi ekoki mayo. Tango papa akufi pasi eri biso makasi. Kori ekomi pasi, kotanga pasi makambo nyonso pasi. Chance na biso muke, grand frère na biso ya liboso asilisaki classe na Kisangani. Nzambe asungie akomi chef comptable na banque de Kinshasa. Alobi nanga moko na kokoka kobokola famille yote. Esengeri na zwaleki nanga moko na tangisa ye tango akosilisa aya kosunga ngai. Alongoli ngai na Kindu Manyema toye na Kisangani. Kokoma na Kisangani na yeka na model nanga wana. Na koti kaka professeur azopesa cours na lobi na yebi nanga. Nazongi nandako. Tango ya examen ngai kaka le premier. Ba garçon ya Kisangani basala kinga boye na kobeta. Balobi yo mouta villageois. Outi na mboka oye awe pe na biso. Pourquoi mikolo nyonso kaka yo le premier? Nasala ki boye na kobeta mo. Et kokoma année 77. Un jour na butu na outi classe na zongi na ndako. Kokoma na ndako butu eindi moko na moko akoti na chambre nae. Ngape na koti na chambre nanga. Katikati ya butu pongi esiri na tikalika na mbeto na zotala boy. Tango na zotala na ye komona papa oya boti ngai oya akufaki depuis année 64. Aye kokota na chambre na ngai atuni ngai Pierre bon na lobi malamu. Alobi na ngai depuis nga na kufa naza na pasi na motema na ngai pete boza konyokwa mama kasi elongo na mama na bino moya ya koli ezate moya ya bino kotanga ezate yango na ye kotala yo ete nalingi ozala riche soki okozala mozwi okosunga libota na nga ona tikaki makambo ya klase ozotanga namoni ete ekoumela libota na nga bakokoba na konyokwama tala sima na ngai na ye na bato bakopesa richesse tango na tali sima na ye namoni mindele misato alobi na nga omoni bato wana o bakopesa richesse nga alobi oui namoni bango alobi a partir ya lelo kotanga lisusu classe te okokoma mozwi bakonzi ya mboka ona bamboka mosusu bakofukamela yo bakobenga yo nzambe na bango oyoki nalobi oui nayoki tango nandimika nayoki na papa na mindele misato balimwe na chambre nanga nalingi na tele manake nekoyebisa mama makambo namoni nayoki moto koloba na litoi na ngai makambo ya mbongo bayebisaka moto nyonso te fanda kaka tikino okozwa mbongo wana bango bakomona kaka mbongo natikali na chambre ekomi na tongo olie nalanda ndenge balobaki ete natanga te nalamuki na tongo na sukoli nalati uniforme nake classe kokota kaka na classe professeur akoti abandika akopesa cours na tableau mbala moko nga nakomi aveugle nazomona lisusu ata muke te mbala moko liboma ezwi ngai na kati bilamba na bwaki malgré nazomona te nazoluka moto nyonso na kozwa ye il faut nabundisa ye baninga ya classe balobi Pierre azalaka boye te oyo eza liboma tokanga ye basinga tozongisa ye na ndako na bango bakangi nga basinga maboko na makolo batomboli nga tozongi na ndako kokoma kaka esika mama azalaki na bandeko bakitisi ngai mbala moko miso na ngai efungwami namoni liboma mpe esili
Mama atuni yo kende kia oza kotambola ndenge nini ozongi na basinga na maboko na makolo. Nga na ebisi bango makambo na mona ki papa na butu. Mama atuni yo kende kia oza kotambola ndenge nini ozongi na basinga na maboko na makolo. Nga na ebisi bango makambo na mona ki papa na butu. Tango na ebisi bango na mama na bandeko nyonso basepeli. Ah papa ya ata sikoyo pasi elekea la biso mbongo wana. Ngape na lobe aya kaka ata sikoyo po ete nzala eleki. Totikali wana. Tosepela ki pona nini kobenga papa aya ata sikoyo. Ndeko na ngai paske tozangaki Yesu kati ya famille na biso. Pote tozangaki Yesu kati ya mitema na biso. Moto soki azangi Yesu azangi Saint-Esprit. Moto soki azangi Saint-Esprit akozala na discernement te ya kososola mabe na malamu. Lokola biso tozangaki Yesu discernement ezalaki te. Tosepelaki tofandi wana. Ekomi butu moko na moko akoti na chambre naye. Ngai pe na chambre nanga. Nalali katikati ya butu nga na se apongi. Na yoki litama nanga o ya droite. Ekomi malili makasi lokola bazui glace ya frigo bati yango na litama. Siko malili wana esisa kinga pongi. Tango pongi esiri na fungola miso boye nazaya kolala na mbeto na moni mundele afandi na mbeto. Loboko na ende atiaki na litama na ngai ezopesa nga malili. Mundele yango afandi na mbeto azanga mutu, azaki na mutu te. Tango na moni afandi azana mutu te nga na gangi. Mama na kufie fami mobimba balamuki baye na chambre nanga. Batuni nga nini? Ngabe oh bozo tuna nga bino bozo mona moto ya fandi abate azana mutu te. Babite biso tozo mona ete. Siko grand frère nangai oyo nga na landaye. Bandaye abotama mbongo na ye nyonso ya pêche akota akaka na bandako ya banganga kopesa bango mbongo bakataka ye kisi ya bitumba ete moto moko abeta ete. Siko kisi wana moya kola malamu eza te. Ti lelo aza mukuse boy. Ti lelo ya benga kanga grand frère, nga na benga kaya petit frère. Aringi ko bunda tout le temps e babeta ka ete. Atuninga moto yango aza. Alobi yewe. Abandi ko gumba chemise na ye. Alobi lelo akoyeba ngai. Nalingi na beta e peza. Azwi makolo na ye abandi ko beta chambre mobimba tufi na yo. Soki ozali abima na beta yo. Makolo ezwaki mundele wana te. Oyo azanga mutu. Atalinga alobi Pierre. Yo ozokosa te. Alobi te nazokosa te moto yango yo. Alobi ah. Mais soki moto azalaki awa. Mbele makolo na ngai ezwi ye. Ozokosa. Ayibisi mwasi na ye Marie. Telema. Tokota na chambre. Tolala. Tofandi na makambo ya buzoba ote. Bakoti na mwasi na ye na chambre. Akangi porte ya chambre na ye atie crochet. Tango kaka akangi bamati na mbeto. Mundele oyo azanga mutu. Atiki biso kuna alandi bango na chambre na bango. Atomboli bango na mbeto. Amatisi bango na plafond. Plafond ezalaki mosika. Akangisi bango na plafond na mbeto. Biso kuna na chambre to bandi koyoka. Abandi koganga kuna. O secours! Tokufia mama alobi boyoka Alphonse wana bandi koganga kuna. Tokende kotala. Nga alobi te nga na kobima te bino moko bokende. Mama na bandi konyoso baye bakuti porte na ye bloqué. Alphonse fungola kasi porte biso tokota. Ya alobi mama awa moya ko fungola porte ezate tozali likolo moya okite ezate. Demo oyo azanga mutu akapte akangi kombo ya Alphonse abengi Alphonse. Soki ozaka na tembe na yo tia tembe esika mosusu. Soki okotia tembe pe na biso tokoboma yo. Abandi kosenga ye pardon. Kitisa biso na kotia lisusu tembe te. Akitisi bango afungoli porte balandi ngai kuna na chambre. Mama atuni nini? Alobi makambo Pierre azolo ba Isaya solo. Na moni mutu mundele azana mutu te. Mama alobi bo yonde mwana mobali tosalani. Alobi nga na moni tobenga banganga kisi. Tobenga ba marabu. Baya kosalisa ye pwete abika. Mama alobi wi tosala ndenge wana.
bake kokongola bato wana na butu bapesinga bakisi ya kolia ya komela ya kosukola ya kotongola kokatanga banzoloko et après batuninga tosilisi mosala siko tala nano moto yango ozomona kaka babi oui yo oyo moto yango yo oyo babendani pembeni basali réunion balobi bademo ya boye soki tokokangama kobenga na ye akotika moto ya koya kokanga moko na biso awa okufi pe otiki libota nayo. Alors tolaka famille oyo ke toke koluka bakisi ya makasi tozoya mais soki ozongi oyo kokutana nango etali yo bakendeki libela totikali wana esika nyonso nazobwaka miso na ngai nazokobaka na komona moto wana mama moto yango yoyo mama lobi tala kote mosusu soki natali bo yoyo mama lobi mwana na ngai ona tielaka ye motema koya kokufa nga na kosuka bon Pierre po ete ozala malamu papa zwa maboko na yo kanga na miso boye po omona isu moto wana te nga nazwi maboko na kangi boye eumeli nga lobi te natala nano soki akei ubi azali tango nafungoli muke boye moto yango yoyo mama lobi yoyo kaka te nalobi kanga miso na yo tia maboko na miso ndeko yango mokanda ya 1 Jean chapitre 5 verset 12 eza koloba ete oyo azangi Yesu aza mokufi me oyo aza na Yesu aza na bomoi zanga na yo biloko nyonso kozanga Jésus Christ te na bomoi na yo totikali wana tango totikali butu mobima nazokoba kaka na komona moto wana ekomi na tongo na tango ya kala na intérieur mwana mobali nyonso soki asi azwi brevet na ye ya école secondaire baboti bako obligé ye il faut azalaka na fiancé tango ekomi na tongo ngai nazalaki déjà na fiancé na ngai ngai lobi te il faut nabenga ye aya namona ye atambala ya suka pete makambo oyo ngai nakobika te natindi bato bakei koyebisa Jackie ete kende kuna esika Pierre azali azobela Jackie aye atuni nga nini nayebisi ye makambo nyonso namonaki na butu alobi ngai Jackie mawa mobali ya liboso abandi komona makambo ya boy bon ata ndenge nano obali ngai te ata lokola naza nano ya kotanga classe na kozonga pe na biso te na okende pe classe te na kofanda awa tikino na komona ndenge ozokufa totikalaki na ye wana tango wana Jackie azalaki na âge ya 15 ans nga nazalaki na 19 ans na âge ya 19 ans nde nakotaki na misala oyo ya molili totikali wana ekomi butu na 20 heures nga nalobi na mama moto oyo azanga mutu wana ayaka nde katikati ya butu lokola tokomi na 20 heures mama nalingi nakota nalala tango akoya akutanga pongi esili mama alobi wi kota olala po tango bakoya bakuta yo deja pongi esili nayebisi fiancé na nga Jackie tokoti na chambre nakangi porte ya chambre na pelisi mwinda petrole na tie likolo ya mesa na mati na mbeto komata kaka na mataki na mbeto ba na 20 heures famille mobimo bazali banda porte ya chambre wana na wika accroché esali pa porte efungwami wa mwasi akoti mundele suki tina mokongo tango akoti atali ngai nga pe natali ye mais Jackie amonaki mwasi wana te tango nga natali ye pe atali ngai azwi lokolo na ye abeti mwinda oyo ezalaki likolo ya mesa mwinda ekwei na se elali na se ebomani totikali na molili maintenant système moko ezalaka na intérieur avant ya kolala il faut kozwa allumette kotia yango na se ya coussin sikoyo Jackie tiaki allumette na se ya coussin tango amoni ke totikali na molili Jackie alamuki atomboli coussin na ye azwi allumette alingi akitisa makolo ete akende kopelisa mwinda tango alingi kaka atelema ba ayoki moto akangie na kingo tango moto akangie na kingo na molili d'après ye akanisi ke ngai nde nakangie na kingo abandi koyebisa ngai yaya Pierre te tika ngai nalingi nakende kopelisa mwinda yo ozomona molili te tika ngai yaya Pierre tika ngai nga nalingi nayebisa Jackie ezali ngai te monoko na ngai kangama mongongo ezobima te ata loboko koningisa misapi boye nzoto ekomi paralyse
tikanga ya Pierre nasali yo nini nasali mabe lokola na ye kotala yo mpo ozomona makambo na yo tikanga na kingo mwayenga na loba eza te mongongo ezobima te. Jackie azwi loboko na ye mosusu azongisi na nsima po ete ayoka nzoto ya moto oyo azokanga ye na kingo. Nzoto ezalaki te kaka loboko ya pamba. Jackie mpe monoko ekangama nzoto paralize. Jackie alari. Mwasi wana ya mundele atiki ye azongi liboso ya mbeto kotenga nazalaki atindiki ngai afandi na mbeto. Tango afandi na mbeto mbeto ebukani biteni mibale na ngai na Jackie topambani na mabele. Lokito ya mbeto kobukana mama na bandeko nyonso bazalaki libanda na 20h bayoki yango. Mama alobi na yoki eloko moko ekwei na chambre ya Pierre tokende kotala. Tango baye kokoma kaka na porte ya chambre mama amoni molili alobi oh molili boye ndenge nini. Tango alobi kaka molili boye ndenge nini mwinda oyo ebomanaki oyo ekweyaki elalaki na se yango moko emi pelisi yango moko emi matisi likolo ya mesa. Mama atuni Pierre mbeto oyo ya sika ebukani na nini. Nga na bangi koyebisa ye nakanisaki soki na koloba na kokufa to na kozwa liboma. Nga nasali ye kaka nayebi te. Batuni Jackie ma Jackie bokomi na se boyende nde Jackie abandi koyebisa bango te namonaki mwinda ekwei ebomani nalingi napelisa mwinda nayoki moto akanginga na kingo finalement naye kosutuka mbeto ebukani tokwei na se nayebi te. Pierre ezalaki bongo nalobi kaka ndenge ya lobi. Basangani wana mama na bandeko nyonso balobi makambo ya boye ezomona lokola Pierre asengaki magie siko baza kosenga ye moto azokoka kopesa moto te yango retour yango. Siko tosala nini balobi non to veiller moto moko alala te tofandi biso nyonso tosali veiller ya losambo te louange te adoration te tozotala na kaka. Soki omoni moninga alingi abanda konimba endeko kolala te moto oyo azanga mutu azali awa akoya ndeko kozanga Yesu eza pasi eza kufa. Amen. Totikali wana titongo nalingi na kata po ete elobi tokokoba na tango ekomi na tongo nzala ekangaki nga makasi koleka. Nzala po na nini? Na tango papa akufi depuis année 64 ti année 77 tozalaki na pasi makasi koleka. Grand frère oyo asilisaki classe na ye oria sunga biso abali basi mine wana bakomi kosala course ya kobota sikoyo moko na moko alobi soki na boti ebele nde akolinga ngai toke ekomi mwana na libumu oyo azomela oyo kote oyo nano atelemi te mwaya asunga biso eza te. De 64 à 77 po ete biso tolia il faut soki tongo etani tosali réunion ndambo ya bato bake kote oyo ndambo bake kote oyo toke kosenga nini. Kote ya este fufu bakausaka yango na moi te bakausaka yango na milinga. Mena tango ya kolamba fufu il faut kolongola biloko wana ya mwindo wana babwaki yango nde sikoyo baye kolamba fufu ya propre. Sikoyo vi na ngai na bandeko na ngai de 64 à 77 chaque jour il faut tokende kosenga biloko ya mwindo babwakaka wana toye na yango totuti na liboka tozwi kiyungulu tosali fufu
Maintenant tango ya kolamba fufu il faut kolongola biloko wana ya mwindo wana babwaki yango nde sikoyo baye kolamba fufu ya propre. Sikoyo vi na ngai na bandeko na ngai de 64 à 77 chaque jour il faut tokende kosenga biloko ya mwindo babwakaka wana toye na yango totuti na liboka tozwi kiyungulu tosali fufu tolambi yango na nini sima ya ndako na biso tolonaki matembele ebele tobuki yango mafuta eza te tokokata matembele wana parti mibale to misato totokisi na mai tosengisengi mungwa nde tolei matembele wana po ete ekota na monoko soki boye ekokota te il faut ekota boye otia monoko likolo boye. Mama moko na paroisse na biso moko alobi papa pasteur nga nayebi kombo ya matembele wana nalobi mama aloba kombo na yango alobi kombo na yango tombola mbanga nde vi na biso. Alors 2 jours ya événement wana ya ba esprit mwa tokende kosenga biloko wana ezalaki te nde tongo na yango nzala ekangaki nga makasi. Et comme il a 12 heures juste na bimisi kiti na nga libanda na fandi kuna fiancé na nga pembeni na ngai libota bazingeli nga na 12 heures juste nga na lobi lelo soki nazalaka na mbongo nalingaki nalia kaka loso na pondu batia mafuta ebele me musuni ezanga te. Tango nalobaki kaka ndenge wana na monoko na nga bato nyonso bayoki pongi makasi ezwaki ngai na 12 heures nalali na kiti libanda me matoi na ngai eza polele nazoyoka makambo nyonso bato bazoloba. Tango kaka nalali na kiti matoi polele nazoyoka namoni liboso na nga mbwa aye na mbongo na monoko namoni ndenge azoya na kiti wana. Tango akomi na kiti esika nazalaki azwi mbongo wana atia yango likolo ya makolo na ngai mbwa abengi nga Pierre oza na posa ya kolia loso na pondu batia mafuta ebele na musuni ya nyama ezanga te na yeli yo mbongo sikoyo telema natikeli yo mbongo na kati ya toilette kende kozwa mbongo kuna eza na kati ya toilette. Apres mbwa koyebisa nga ndenge wana na sutuki mbala moko na luki mbwa aza te namoni kaka libota na nga na telemi na kendeki na toilette kokota kaka na toilette mbongo yango wana ya sika nano moto asimbi yango te me nyonso epolaki mai ezalaki mai te ezalaki parfum na lokoti mbongo wana natie na poche. Toilette na intérieur batongaka yango a 7 mètres po ete etungisa bato te solo ya toilette ekomela bato te kobimaka na porte ya toilette famille mobimba kuna bayokaki solo ya parfum makasi grande sœur atelemi yo Pierre yo tango ozalaki awa toyokaki solo ya parfum te okoti na toilette obimi toyoki solo ya parfum makasi euti wapi nga natali ye nasali ye nayebi te napusani nabengi fiancé na nga Jackie Yaka nabimisi mbongo wana zwa mbongo oyo kende kosombela nga loso pondu musuni yango mbe ezanga te lamba yango bien nalia. Jackie azalaki na age ya 15 ans atali nga na misu boeti alobi nga Jackie depuis nayaki awa nasali 2 jours nakutaki yo na mbongo te okoti na toilette obimi na mbongo pe nyonso epoli mai boye nga nayebi ete mbongo oyo euti na nzela ya molili ngai Jackie vomie nakufa na nzala ke nalia mbongo oyo d'ailleurs nalingi komona yango te pe nalingi kotushe yango te nabondelaka makasi likolo ya mwana mwasi wana ti lelo mpona koboya mbongo oyo nasilisaki na yango bana basi na vile ya Kinshasa soki otuni ngai obomaki combien nayebi nombre te. Bana basi ya vile ya Kinshasa balingi mbongo koleka bomoi na bango akoki kokutana na mobali lelo ayebi te auti wapi ayebi te asalaka mosala nini kaka wana tantine bonjour nalingi yo nasepeli na omaka osepeli na ngai siko tokobanda mona ndenge nini tokobanda osola ndenge nini naza na pareil te somela nga pareil kaka wana abandi kosenga ayebi mobali te me abandi kosenga basilaki. Alléluia. Bana basi basilaki ezalaki soki nakutani kaka na mwana mwasi noki nyonso marabu nyonso nganga kisi magicien bazaka na miso mine wana ezali surtout pona komona bato oyo nzambe atie bilembo
kati na bango. Nzambe mokeli alola na mabele. Moto nyonso oyo aza kotambola sembo, moto nyonso aza kobanga ye, Nzambe atiaka kashe na elongi ya moto wana. E kashe wana bandoki bamonaka yango, banganga ba marabu bato nyonso ya misala ya soloka bamonaka yango. E moto nyonso oyo azo tambola sembo, azo banga Nzambe kotosa Nzambe kosalela Nzambe, azalaka na deux garde corps. Na bomo ina mobimba. Ba garde corps wana bazaka ba ange. Balataka teni ya basoda ya tache. Bazalaka bingambe milai soki otai loboko ebakata boye. Yango wana omonaka. Yango omonaka. Okoki kotambola na nzela. Moto azoya boye bokutani na ye. Yo leki ya leki. Soki obaluki okomona azokamwa yo. Azokamwa yo te amoni bato mibale wana. Batikaka bana Nzambe te. Amen. E bato mibale wana tozalaki kokende na ba cimetière chaque samedi na ba grand pasteur ya ville ya Kinshasa. Tokokoma na makambo wana sujet na tokokoma na yango. Baza na ba chaîne ba télévision, baza na ba radio, na ba église ya minene. Chaque samedi il faut tokende na cimetière. Toke kosala nini? Toke na misolo kosomba milimo ya bato oyo bakufaki sans Jésus-Christ. Chaque samedi na bampaka na bango. Tango tokokota na cimetière, tosombi yango. Tokoya 4h, 5h na église. Topanzi bango na kati ya église. Milimo wana. De façon tango pasteur wana kokota. Soki abandika ko bondela, bato babanda kokoya ko bambana, ko parler à langue. Okomona église mobimba kokoya Jésus. Bato bien pasteur wana za na option grave. Non, eza milimo ya cimetière. Mais tango tozokota kuna, okomona bato bakufaki na Yesu. Oyo bazaki na ba deux garde corps wana na lobi. Tombo ya moko na moko okokuta basoda na bazo telema bazo batela yango. Tokopusa na kuna te. Basoda na bakobatela moto wana banda mokolo bakundaki ye tibo ye moto wana akosekwa bakolongwa wana te. Baza ba ange. Balata katenia basoda ya tache. E okokuta tombo ya moto wana lumière. Éclairage ya makasi ezo matati na likolo miso na yo ekokoma na suka te. Mwa to pusa na kuna ezate. Alors soki nazo tambola nakutani na mwana mwasi moko. Oyo elembo ya Nzambe eza kati naye. Kaka wana na kolinga ye. Kaka wana na kokotela na kati ya voiture na ngai. Kaka wana na ko obligé ye tokende na mona libota na ye parce que na lingi na bala yo. Mwana mwasi ndenge akomona kala na lati voiture ya luxe alobi ye na biki. Tokei kaka papa. Tango tokokota kaka na lupango ba na kuti papa mama na ye bandeko. Nano nafandi te papa omelaka nini? Ngai papa. Nana meaka soki atangi primus no bi bozo ata 5 kezier. Mama nini? Oskol ma bozo ata 5 ata 6. Siko bandeko oyo. Ongai boy ngai bozo kaka ba kezier lolenge bino bolingi nga na somba. Bakomela tango na komela te kotelema na ngai moko na moko enveloppe. Nga na kei na bisifi wana lukandako. Soki ozwi ndako luka ngai esika songolo comme ça na koya kotia biloko nyonso ya ndako ofandi wana oza mwasi na ngai. Et soki azwi ndako na koya na mutuka na biloko nyonso na kati. Mwasi alobi na bongi. Mais problème na ngai eza nini? Kosomba chance ya fille wana na famille na ye mobimba bakoki kozwa lisusu eloko moko te ba chance na bango nyonso eya epe na nganga na travailler na yango. Et 24 communes nyonso ya Kinshasa na yebi te basi balekaki ata 200. Attention kori ya mbongo ya moto yebi ete. Ata mobali ayeli yo étudier na no mobali oyo auti wapi. Mbongo azopesa ngai asalaka musala nini? Azwaka ngo ndenge nini? Attention kozala pressé te na ville mobimba ya Kinshasa na mbongo oyo ezwami sur 100%, 20% kaka nde za mbongo ya bien. 80 za ya mabe, eza kaka pona kosomba milimo ya bato. Amen. Ok, Jacques aboyi mbongo.
alobi na kosimba te nabengi grande sœur na ngai ma kende kosomelanga grande sœur alobi na ngai Pierre d'ailleurs à partir ya sikoyo tili wana ngai nazolinga lisusu te bato bayebake ngai na yo tobotamaki tata moko mama moko koma ngai ata mokolo moko kotanga akomona ngai te na kotushe mbongo wana te tango mama na biso ayoki maloba wana mama abandi kolela aye pembeni na ngai alobi Pierre pesa nga mbongo wana nazokende na wenze kosomba biloko tokolia elongo nayo soki yo mwana na ngai okokufa nga mpe na ndimi kokufa na yo elongo ndeko attention na maloba oyo yo olobaka mpo na vi na yo yango nde ekokokisama mokili mobimba na biloko nyonso esalemi na liloba attention ava ya yo koloba kanisaka olingi koloba nini amen mama asengi mbongo na pesi ye ake na wenze alambi biloko loso na pondu mafuta ebele na musuni ya ngombe benga bato nyonso baboyi kolia kaka nga na mama nde toliaki tosisi kolia na 16 nayoki na litoi na ngai Pierre osi olei mbongo na biso sikoyo telema tozozela na cimetière moto ya liboso basengaki akufa na monde ya ténèbre kaka mama oyo aboti ngai po ete ye moko alobaki na monoko na ye ete mwana na ngai soki okokufa nga mpe na ndimi kokufa na yo elongo tokoyoka yango lobi tokokoba amen amen nga namoni tosuka wana Alléluia. Nakolinga nde toyaka avant. Nazana makambo mingi par jour. Pendant 7 jours par jour, nalobaka 2 heures du temps. Pote bato, il faut ba yoka secret ya moto wana. Tango na yoka kiete. Osole mbongo na biso, siko telema tozo zelo na cimetière. Nalingi na ebisa nini? Satan akoki koluka yo. Basorcier bakoki koluka yo mais soki yo moko ofungoli porte d'entrée te bakozwa yo te ata ndenge nini bakozwa yo te esika ofandi na quartier to na avenue soki oyoki bato bakomi koprovoke koswanisa yo mpe baza kofinga yo ke oza ndoki kosirika te c'est-à-dire bandoki basi baluki yo lolenge nyonso baza kozwa yo te yango babengi yo ndoki soki oyoki kaka bakomi kobenga yo ndoki sepela makasi amen est-ce que oyebaka ke tozaka bandoki ndoki aliaka nini aliaka bato misuni ya bato sikoyo yo chrétien oliaka nini oliaka misuni ya roi de roi yo ozali tsor koleka bango alors soki moto abengi yo ndoki sepela makasi seke oza ndoki koleka bandoki nyonso amen ok nga nakotaka na monde ya ténèbre na butu te na moi ntango nayokaki koloba na ngai ete sikoyo telema tozozela na cimetière nga natelemaki nalakaki lisusu te ngai wana nake na cimetière nayebi te soki bandeko bazali awa bayebi kisangani nga nazalaki na commune ya Kabondo na 6e avenue bis numéro 54 natelemaki tango wana nakendeki na cimetière ya Kambakamba. Cimetière ya Kambakamba nzela yango makadame ezalaka te bapoto ya minde ezalaka te mais jour wana nga nakei na 16h namoni makadame namoni bapoto ya minda nakei tango nakomi pembeni ya kokoma na cimetière liboso na nga namoni bana basi motoba 6 filles bazoya liboso na ngai balati uniforme nga nakanisaki ete bauti kovisite cimetière tango bakomi liboso na ngai balobi na ngai bonjour monsieur Youssouf. Youssouf eza kombo na ngai tango nazalaki musulman marabout nga balobi bonjour balobi na ngai biso tozali bamembre ya service ya protocole batindi biso toya koyamba yo tomema yo esika baza kozela yo tokendeki na bango
3 na gauche, tango 3 na meli na cimetière nga na tari na lobi o cimetière te. Balobi tokei kaka. Kokota kaka na première tombeau. Cimetière ezaki lisusu te. Et comme mboka moko kitoko munene ba building ba étage etandami. Minde zopela. Na tuni bango toza wapi. Balobi oyo kaka deuxième monde nde yango. Soki magicien to moto moko ya misala ya soloka azo témoigner que deuxième monde bakota ka izana 3 portes. Azo kosa. Pona kokota na deuxième monde ezaka na 2 portes. Porte ya munene ya liboso eza cimetière. Ya mibale eza mai fleuve. Okoti pe okay. Amen. Tokei na bango balobi nanga avant tokoma na sale esika baza kozela yo il faut tokota o visiter maternité oyo ba mama na biso bazobota awa. Tokoti na hôpital moko kitoko makasi maternité. Kokoma na kati na kuti ba mama nyonso baboti balati uniforme ya bleu ya kaki, ba bébé nyonso uniforme ya bleu ya kaki. Babandi kolakisa ngai mwana oyo asali 1 semaine depuis abotamaki oyo abotamaki na butu oyo abotami na moi lelo. Nga na tuni bango litomba nini ezali likolo ya bana oyo ba bébé. Balobi nanga boye. Depuis mokili banda ti mokili kosuka. Mama nyonso na monde na bino nde monde na biso oyo. Soki mama moko amemizemi ba awa pe epai na biso il faut mama moko ya biso amemazemi na ndenge ya mystique. Na tango akomemazemi il faut alandela mama oyo azuizemi kuna epai na bino. C'est-à-dire mama nyonso tango azuizemi ndenge bufandi wana mama nyonso azwami awo soki ozuizemi lelo ba yebaki ozana moto moko azuizemi kuna pona yo. Sikoyo moto wana akobanda kolandela yo mikolo nyonso ya zemi na yo. Esika nyonso kokende ye pe sima na yo. Ti mokolo yo kobota. Soki oboti mwana mobali, mama oyo azali kolandela yo na monde ya ténèbres, ye pe akobota mwana mobali. Oboti mwana mwasi, ye pe akobota mwana mwasi. Mwana na yo na mwana na ye bango nyonso elongi ndenge moko, bakopeze kilo ndenge moko. Soki osukoli bébé na yo awa, olatisi par exemple tricot ya rouge, yepe akolatisa mwana na ye kuna tricot ya rouge. Siko mission eza nini? Makambo eza kosalema depuis mokili bandaka ti mokili kosuka. Mission eza nini? Il faut mwasi oyo ya monde ya ténèbres azolandela yo, il faut ça par tous les moyens tango yo kobota yepe aboti, abanda kolandela yo à partir ya maternité tinda kona yo, asala par tous les moyens a changé mwana ya ye atikila yo na mbeto azwa ya yo akende naye. Bato ebele baza na kati ya monde oza komona bango mingi baza bato te. Ozo mona moto me aza moto te mingi ezali bato ba changer bango na monde ya ténèbres. Nde bato yo komona ata asali mabe olakisi ye mama osali mabe ozo mona te d'après ye soki asali mabe nde azo mona malamu. Soki asali mabe opesi ye conseil yo nde ennemi na ye. Pourquoi oyebisi ngabo yaza na ye moto te. Ngana tuni bango soki bosi bo changer bana wana bozui ya bino botiki kuna epe na biso bozui ya kuna boye na yao oya biso bozui kuna aye yao akosala nini ya bino akosala nini kuna epe na biso balobi na ngai oya biso awa na monde ya ténèbres soki aye pe na bino ya liboso ako vivre mbula ebele na kati ya mokili. Balobi na ngai yango wana omonaka bato ya malamu mingi baumelaka te. Il faut bato ya mabende baumela po akoba kosala mabe na ye. Alors oya biso soki totiki kuna akokoma mobange po akoba na mission ya kosala mabe. Oya bino soki aye awa nzambe na biso nde Lucifer alingaka kolia nde misuni ya babebe. Tango mwana na bino aye awa ako vivre te il faut nzambe na biso ali aye. Makambora to bane kosala yango meme na mama ye mo awa. Tozako kopere na bamunganga. Na tango mama aboti morne ezo sale mati lelo okoka bayebisio lokolo oboti morne
tika kaka mwana wa biso moko tolokunda ye. Na tango mwana tikali batekaka bibembe wana na bato ya misala ya molili. Na tango bateki yango biso tosombi tokei kopesa yango sacrifice epai ya Lucifer po ete alia wana asepeli na makasi. De deux tobandeki kokopere na mama yemo. Tango tosombi bibembe wana toza kosalisa na yango ba musicien ya mokili o baza koyemba yemba. Soki akozala na concert na bar moko ya munene to na stade, il faut kozwa bebe wana kopasola libumu na ye, kokunda bakisi na kati, kokende kokunda ibembe wana na stade ou bien na esika oyo musicien wana akobeta concert de façon bato baya ebele. Pete na mokili moto moko oyo aboyaka bebe azate okoki kozala na kanda na yo, mais soki bebe atali yo kaka aseki yo pe okoseka asekisi ngai. Na koringa okoba kolanda témoignage oyo o découvrir makambo eza ebele na kati na yango. Amen. Wana nde na suki esika tokobandela lobi. Mais nazongi nsima pona kopesa eloko ya motuya. Pona nini mbwa tango ayaki na mbongo mbongo aye kotikela nga, pourquoi atikaki mbongo wana na chambre na nga te? Pona nini atikaki na salon te? Pona nini atikaki na nzela te? Akende kotika kaka na kati ya toilette. Bato ebele na monde entier vi na bango ebebisami likolo ya toilette. Toilette nyoso ya mokili mobimba ezala ya kati to ya libanda nde ndako esika demo afandaka. Ata mokolo moko te demo akoki kotika toilette. Ata otie parfum, ata osali ba prière na yo ako déplacer suka suka akozonga nde ndako naye. Oko découvrir yango malamu tango tokokota profondeur na yango. Bato ya mokili okomona atoki mai ya kosukola, amemi mai wana akotisi na kikoso na toilette, atiki kuna azongi na ndako aye kobeta masolo. Soki moto atiki mai na toilette, demo oyo azaka na kati ya toilette ayaka kosubela mai wana. Na tango asubeli mai, soki osukoli mai wana, vina yo mobimba ekomi bloqué. Soki ozali mwasi ya libala osukoli mai wana, okoki kozala liboso ya mobali na yo, olobi na yo likambo moko ya malamu. Mobali na yo ifo atomboka kaka. Il faut asirike, il faut pesa ikanda. Olamba boy, mabe. Oko mandako boy, oza salite. Okoyoka na lisusu na mobali na yo te. Nyoso okosala ekomi mabe. A partir ya mai wana. Mwana ya klase soki asukoli mai wana, nde bana oyo baboti batatolaka. Mwana na ngaza haki mayele mingi, me mayele yango esika ikei na ebite. Soki moto ya mosala asukoli mai wana, grade eza pona yo te. E ata ozana grade, ata ozozo misolo ibele na kati ya mosala, mbongo wana, soki na nozwi mbongo te, okosala projet ya malamu. Me soki kaka otushe mbongo wana, okolinga koyoka ata conseil ya moto moko te. Ata mwasi na alobi papa, solo baki soki tozwi mbongo tokosoma, longo kuna mbongo yango omoni yango wapi? Okoyoka lisu moto te. Mai ya toilette. Yango boyoka kaba magicien, soki ya magicien, alingi asenga eloko songolo, pouvoir songolo na monde ya ténèbres, akokoma mokanda. Mokanda wana azana esika ya koposte te, akokende koposte yango kaka na toilette. Après quelques minutes akozwa réponse ko uta na kati ya toilette, c'est-à-dire démon afandi na toilette. Yango omonaka moto, soki moto akwei na kati ya toilette, moto wana po abika eza très difficile. Soki abiki okomona atikali paralysé. Akute na mokolo ndako. Amen. Bato ebele vina bango ebebisami likolo ya toilette. Moto afandi akati suki, nganga, marabu. Soki alingi kosala moto mabe, asenga kaboyela nga suki na ye ubie manzaka na ye. Me okomona moto akati suki, akati manzaka na ye. Ye moko akena yango na toilette, abwaki yango na toilette. Tango ozo kene na yango, Lucifer aseka karobi tala moto oyo, ye moko azako ya komika na maboko na ngai. Soki moto asi azui suki na yo, manzaka na yo, c'est-à-dire azana bomo na yo. Du fait que obwaka ki suki na kati ya toilette na manzaka na yo, ozana maboko ya Lucifer.
vie na yo po ete et progresser eza pasi. Amen. Bato ebele vie na bango ebebisami likolo ya toilette. Moto afandi akati suki nganga marabu soki alingi kosala moto mabe asengaka boyelanga suki na ye obie manzaka na ye. Me okomona moto akati suki akati manzaka na ye ye moko akende yango na toilette abwaki yango na toilette tango ozokende na yango Lucifer asekaka alobi tala moto oyo ye moko aza koya komikaba na maboko na ngai. Soki moto asi azwi suki na yo manzaka na yo c'est-à-dire aza na bomoi na yo du fait que obwakaki suki na kati ya toilette na manzaka na yo oza na maboko ya Lucifer. Vie na yo po ete et progresser eza pasi. Mwana mwasi azui malade na bango ya basi règle okomona azui balinge okomona azui basous-vêtements ya makila wana na makila ye moko tout droit na toilette ndeko makila eza eloko ya motu ya koleka ata diamant. C'est pourquoi Yesu tango ayaki diamant ezalaki oro ezalaki mais amonaki ete po ete abikisa moto il a fallu makila esopana ya ye makila ya mwana mwasi omemi yango yo moko tina toilette Lucifer oza wapi ngai yoyo bozwa bomoi na ngai sala na ngai lolenge olingi. Vi na yo ebebi a partir ya balinge obwakaki na toilette. Nzambe aboyi ekobo mwana mobali ori apema okomona ki kosala ekobo alati condom après kolata condom alongoli yango na basalite na ye salite wana eza makila yango nde formaka mwana makila akena yango tout droit na toilette. Lucifer oza wapi makila na nga salite na nga yango oyo zwa sala na nga lolenge olingi. Bato mingi ba baby ba kufi vie baby a partir ya toilette parce que ozo tambola na yo mais biloko no eza na maboko ya Satan moyo bonga ezate. Alobaki ennemi na ye ya liboso eza mwasi ya mibale eza basari ya Nzambe ya misato ezali bana nyonso ya liboso ya chaque famille. Alobi Yusuf yango omoni na chaque famille bana ya liboso mingi babongaka te. Sikoto bande kosala ndenge nini ba chambre froide ebele ya ville ya Kinshasa mama ata oza presse ndenge nini olingi okende kosomba biloko na kati ya zando kozala presse te fukama senga Nzambe pesanga molimo na yo amema ngai esika nini na kosomba biloko ya malamu ona kolia na libota na nga biloko mingi eza koteka mao eza ya kolia te. Ba chambre froide babande kolue biso tango amoni ete chambre froide na nga marchandise esili tokoya na minuit 1h du matin tosali prière na kati ya toilette bakarton na bakarton ya ngombe ya kapa ebimaka na toilette ti lelo ngande na bongo motema me ebele batikali kuna yango bomona katango oke kosomba ba biloko wana ngombe ya kapa okomona misuni mosusu rouge lokola makila mosusu pembe mosusu lokola jaune mingi ezali misuni ya bato ebimaka na kati ya toilette lokola ennemi na ende mwasi to bande ko bimisa ba sous-vêtements ebele ya basi na kati ya toilette. Même oyo nazomona awa bana basi ebele o string ngana ebeli yango ebimaka na kati ya toilette. Na tango mwana mwasi ya baby atoza mwasi ya libala sexe na yo ebebi sami mobali na yo akolinga lisuku kosentir yote a partir ya sous-vêtements mwasi ba sous-vêtements yango ebimaka na toilette eza oya cher bosepelaka nango wana ti lelo ezobima batikali kuna bazobimisa mpona kodétruire mwasi. Soki osombi sous-vêtements na yo mwana mwasi kozala presse te ndenge namonaka bamosusu soki feti ezali asombi yango akomi kolata yango mbango te tika nano yango wana meme pendant 3 jours belela makila ya Jésus ebebisa plan nyonso ya Satan likolo ya sous-vêtements wana. Attention meme bilamba mingi ezoya awa ya tombola oyo tozolata okokuta moto azobaluka kuna nga il faut nalingaka mingi mongondo oyo ya tombola yango nde ezaka makasi eumelaka yoka kindoki tobandaki kopesa bato meme na bilamba soki ozali moto kozala moto ya kodefa bilamba ya bato te bapesaka moto kindoki meme na elamba nalata lelo na kozongisa lobi teke olati osi ozwi yango mingi ya batombola bilamba ya tombola ezoya awa ezoya na mission
Est-ce que moto alata ki sous-vêtement wana ya tombola? Yo yebi. Yebi ete. Est-ce que mongondo wana soki coupé wana ya munene yao? Yo yebi moto alata ki yango. Yebi ete. Dès que yo sombi olati c'est fini. Oza de temps. Mingi bazo teka bato na monde ya ténèbres à partir ya bilamba wana. Amen. Amen. Ok, na moni to suka wana. Lobi to kokoba. Metoya avant. Amen. To banda koya avant. Parce que na lobaka par jour 2 heures du temps. Makambo eza mingi ya kokamwa oyo tokoyoka yango na témoignage. Et tango tokoya kokota na ba prière délivrance. Nano to na ebisi oboye. Nano tokomi dimanche ezo ya te. Tokokoma dimanche te. Il faut otato nzambe. Ndenge ezo sale mabisika nyonso nazoleka. Avant tokoma dimanche fin ya témoignage, il faut omona makambo pona vie na yo. Ngai te. Tango Jésus akotelaki nga na 1h du matin na kati ya chambre, nde alobaki na nga bongo. Ete esika nyonso okokoma. Opesi témoignage dès que obandi ba prière ya délivrance, il faut bato bamona ngai, il faut bato bayoka ngai, il faut nalakisa bato ndenge nazokangola bango. Amen. Bonjour chers amis, amis et fidèles de l'œil de l'église, c'est le pasteur Salomon Kaning-Olsel. Je pense bien vous avez suivi le témoignage de notre bien-aimé. Tout ce que je voudrais vous demander, c'est vous donner, soyez un peu patient, je vais vous donner une orientation. Comment vous pouvez maintenant vivre le témoignage après avoir l'écouté. Alors ce qui est vraiment intéressant ici, la première chose, première remarque c'est quoi? Vous allez remarquer les premières caractéristiques ou bien le premier caractère de Dieu c'est l'amour. Vous allez vous imaginer que quelqu'un qui a fait beaucoup de dégâts, quelqu'un qui s'est impliqué dans la racine du satanisme, de l'occultisme, mais Dieu parvient à lui pardonner malgré la multitude de gens qu'il a tués. Alors cela prouve clairement que notre Dieu est amour. La Bible dit dans Jean 3, chapitre 16, que Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, qu'il ait la vie éternelle. Alors il ne faut jamais hésiter de s'approcher auprès de l'éternel Dieu. Quand tu as fait quelque chose du mal, quels que soient vos péchés, quelle que soit la grandeur de vos péchés, il faut tout d'abord comprendre le caractère de Dieu, c'est l'amour. Dieu est animé par un amour à l'outrance, un amour qu'on peut dire en termes terre à terre, un amour exagéré. Dieu est amour, il est prêt à pardonner tout péché. Il ne faut jamais hésiter. Malgré tout ce que tu as fait dans ta vie, c'était dans l'ignorance. Maintenant que tu as écouté la parole de Dieu ou le témoignage, tu n'as plus d'excuses. De tout ce que tu as besoin, il faut d'abord commencer d'abord à contempler l'amour de Dieu. L'amour de Dieu, et cet amour-là qui va pousser l'éternel Dieu à te pardonner, il est prêt à tout pardonner, tous les péchés. Il est amour. Voilà. Maintenant que tu as compris que Dieu est amour, il est prêt à tout pardonner. Maintenant, la deuxième chose, c'est quoi? C'est-à-dire reconnaître que tu es un pécheur. La Bible dit, car tous ont péché et sont privés de la gloire de l'Éternel. C'est Romains chapitre 3, verset 23 au verset 25. C'est-à-dire, tu dois d'abord reconnaître ton état. Et Dieu résiste aux orgueils. L'orgueil, c'est une personne qui n'accepte pas sa position d'être un pécheur. Alors, vous devez d'abord accepter, car tous sont péchés, sont privés de la gloire de Dieu, comme je viens de le dire là-bas. Vous reconnaissez en vous que vous êtes un pécheur, que vous avez posé les actes par ignorance parce que vous n'avez pas connu Dieu. Voilà. Après que vous reconnaissez en vous que vous êtes un pécheur, la Bible dit, vous devez maintenant confesser. La Bible dit, si vous confessez vos péchés, l'Éternel est juste bon de vous pardonner et de vous purifier pour toute iniquité. 1 Jean 1,9 a dit, si vous confessez vos péchés, la confession du péché ne se fait pas au fond du cœur. La confession du péché se fait dans la bouche à haute voix. Tu dois confesser, entre dans la chambre. Tu confesses tes péchés, la Bible dit, de ta bouche, pas au fond du cœur. Bien-aimé dans le Seigneur, fais beaucoup d'attention. La Bible dit, si tu confesses de ta bouche, on ne dit pas au fond de ton cœur, non. Pas au fond du cœur, mais de ta bouche. Si vous confessez vos péchés, la Bible dit, l'Éternel est juste bon de vous pardonner pour tout péché. Il est bon aussi pour purifier. Il n'est pas seulement là pour pardonner, Dieu peut aussi nettoyer. Il nettoie et il oublie aussi les péchés. Pourquoi vous devez confesser vos péchés? Puisque la Bible dit dans Jérémie 3,12,
que reviens infidèle Israël, je ne jeterai plus sur vous un regard sévère, car je suis un Dieu miséricordieux qui ne garde pas sa colère à toujours. Dieu ne garde pas sa colère à toujours. Alors, la seule condition pour que le Seigneur s'approche de toi, la Bible dit, reconnais seulement que tu avais péché et tu étais infidèle devant l'Éternel. Alors, c'est alors que tu verras l'Éternel s'approcher de vous, puisqu'il dit que non, approchez-vous de moi, je m'approcherai de vous. Il ne faut jamais s'attendre que Dieu vienne d'abord dans la première position chez vous. C'est toi qui es le malade, tu as besoin du médecin. Comme la Bible déclare que le malade a besoin du médecin et non, le médecin a besoin du malade. Tu viens auprès de l'Éternel, comme il dit dans Jérémie 3, chapitre 12, que non, reconnais seulement que tu as péché. Reviens fidèle d'Israël. Reconnais seulement que tu as péché et tu es infidèle devant l'Éternel ton Dieu. Donc l'acte seulement de reconnaissance, il ne demande pas beaucoup de choses. Dieu ne demande pas trop. Seulement reconnaître et revenir à lui. Voilà, c'est très simple que ça. Voilà. Maintenant, après avoir confessé le péché, vient la repentance. La repentance, c'est quoi? La repentance n'est pas une information. Même avant que tu puisses pécher, quand tu pêches là, le Seigneur est au courant. La repentance, tu n'informes pas l'Éternel ce que tu as fait là, puisque Dieu connaît déjà, la Bible dit, il est omniscient, il connaît toutes choses. La repentance, c'est une décision qui est sincère, c'est-à-dire tu prends une décision pour ne plus retourner aux choses que tu as vomies ou encore les choses que tu as confessées. Ce qu'on appelle une repentance qui doit être sincère. C'est-à-dire quoi? Tu prends une décision personnelle de ne plus rentrer aux choses que toi tu as confessées. C'est ça la repentance. Tu n'informes pas Dieu, puisque Dieu connaît déjà ce que tu as fait là-bas, mais il a besoin seulement que tu puisses te repentir dans ton cœur maintenant. Tu te repens, tu dis que Seigneur, I'm sorry. Seigneur, je regrette les actes que j'ai posés, maintenant je me repens. Alors je prends la décision pour ne plus reprendre les mêmes choses que j'avais commises auparavant. C'est ça la repentance. Après avoir fait la repentance, vient maintenant Romains 19, la Bible dit, si vous confessez de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a resté des morts, tu seras sauvé. Maintenant, la dernière chose que tu vas faire, c'est quoi? Je peux parler même avant, dernière chose, c'est maintenant quoi? C'est recevoir le Seigneur Jésus-Christ comme le seul Seigneur et Sauveur de ta vie. Comme dans Romains dit que si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois à ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. La confession, pour recevoir Jésus-Christ, il ne faut jamais poser un acte dans le cœur. La confession vient au fond du cœur, mais il faut exprimer ça dans la bouche. La Bible dit, de ta bouche, la bouche, tu dois faire sortir les paroles. Tu dois faire entendre ta voix. C'est ça la confession publique. Ou encore la confession personnelle individuelle. Dans ta chambre, tu confesses le Seigneur Jésus dans ta bouche. J'insiste encore pas dans le cœur, mais dans ta bouche. Si tu confesses le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. Voilà, maintenant la dernière chose que vous allez faire, c'est quoi? C'est de chercher un pasteur ou encore une église que vous allez fréquenter pour l'affermissement de votre foi, encore le suivi de votre foi. 2 Chroniques chapitre 20, verset 20, la Bible dit, confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis et à ses serviteurs vous réussirez. Il n'y a pas un chrétien sans église, il n'y a pas un chrétien sans pasteur, ça ne se fait jamais. Vous devez trouver un pasteur, vous devez trouver une église, là où vous serez affermis, on va prendre votre encadrement, on va vous orienter. Vous allez voir même dans la Bible quand l'apôtre Paul, quand il était tombé, il y avait les écailles, il était aveugle pendant un temps, il y avait les écailles dans ses yeux. Maintenant, quand on a prié pour lui, ce n'était pas un ange. Dieu l'avait envoyé chez Ananias et Dieu avait parlé à Ananias pendant la nuit que je vais envoyer une personne que vous allez prier pour lui. C'est un instrument que j'ai choisi pour dire que non, vous avez toujours besoin d'un pasteur, peu importe que les gens peuvent rencontrer. Sur le pasteur, sur l'église, il y a les vrais pasteurs, il y a les vraies églises qui sont encore là. Alors bien aimé dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse abondamment. Il y a aussi mon numéro qui est affiché là-bas. N'hésitez pas à m'appeler, je peux vous aider à travers la prière. Partout où vous êtes à distance, je peux prier pour vous, vous orienter pour demander la grâce du Seigneur dans votre vie, afin que la décision que vous venez de prendre pour suivre Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, vous ne puissiez plus reculer en arrière. Ou encore, si tu étais déjà un chrétien qui était converti, mais suite à certaines circonstances, il s'est fait que tu as abandonné ta foi. Maintenant, à travers ce témoignage, j'aurais souhaité que tu puisses en profiter plutôt à poursuivre le Seigneur Jésus-Christ comme seul Seigneur et Sauveur, parce que bientôt il est à la porte, il revient bientôt. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.
C'était le pasteur Salomon Kaninga Lusele de l'œil de l'Église.